Congo Zibula Meso TV ya la reine Omba mopepe oyo bato bapemelaka. Yango est-ce que ça va? Kinkole hein? Mabango yango kizuba na taleki bayanke bomonani te toranga bayanke boye boni boboma so eloko yango. Merci na mata moko tosolaka na français yango. Merci vraiment bazulu na ikologue wana base ya pana ouais Jafu connaît. Merci. Oui. C'est toi Lukapa. Hein? Ok, azolobo gouverneur. Mais omiyeba. Merci vraiment na sepeli. Bazulu na ikologue. Bazulu na ikologue. Yo siko nzambe alemba ngai siko satan alemba. Namoni nalukapa na raisonne tata anor etala jo wana ando asala diamba mais est-ce que ozongi pourquoi? Ah, c'est kozala makambo osali obomba na nsima bapomba. Ouais, merci na sepeli. En tout cas, je préférais, c'est mieux j'exprime en français. Hein? Ouais, j'exprime en français. Parce que il y a un danse nous dit en français, c'est lui, il faut, il. Yaya, ombrouye ngai. Hein? Yaya, ozombrouye ngai. Oyebi ke eloko na ye naloba ezalaka na r na suka, mais r wana soki nabungisi yango oyebisa nana otindela nga na WhatsApp r oyo. Yaya nasepeli oyo eza mabele esali bien malgré son elingi embrie biso. Merci na Sandra Bosiomo. Pourquoi pas mettre solo champion Kibonge. Nasepeli lisusu na na Masalanga le grand journaliste Sele Okoko, je vous salue encore. Petit Nanga Cheva, DJ, tout le monde. Yaya nayebi te. C'est la première fois na ngai na botama na mboka oyo RDC Congo. C'est la première fois na ngai na botama na mboka oyo RDC Congo. Avant na ya wana oyo aza petit na nga kombo na soso. Eh, bato boliaka soso bokeba na kote ya mapapu yeyo. Soso yeyo mwa moko moko kaka. Ouais, merci honorable. Mikolo tozala na Bible. Yo moko oyebi na chapitre Tshikapa verset Mbujimayi elobi ete soki omoni place baluba bavandi 5 6 7 komeka olekisa mbwa te mpo obika te. Merci vraiment. Tobetela ata maboko moke. Ye kombo na soso. Ye kombo na ye Jubek. Jubek, Jubek Nzamba Loketo. Donc ye yo, y a pas à dire quoi. Ye kombo na ye Air Love Nzamba Mapeka. Donc y a pas ozana moi eloko olobisa ba fan va tout démarrer. Yaya nayebi bazali awa, mais sœur Marie Misambo ayiba nzembo na ngai. Est-ce que nakoki koyemba ngo? Saison chasse ezalaka ya kitunga o. Tango ya market ezalaka pe tango ya panier ezali o. Merci tobetele maboko. Wana tobombi. Wana tobombi. Ye kombo na ye Kingongolo. Est-ce que bato bateka pétrole nayebi ke baza awa? Est-ce que ata mwa 2 secondes ya oyebisa ba fanatique eza avant to démarrer? Bado kokai na Claude. Merci Claude chez Akufa. Oyo eza Jean-Claude. Ya koloba eza mingi te, balobi ke mutu ya mutu ya mutakala atiaka maboko jamais na poche. Soki omoni mutu ya mutakala atia maboko na poche, saki atoboli ba pa. Ba. Merci vraiment komonaki gauche. Ye komona esthétique. Esthétique, esthétique. Merci vraiment. Zonga na yo. Yaya, nayebi kebele bafandi awa bazoseka, misu bazoloba tala illettré wana zolo. Azoloba polative veste. Mais ngai natanga natanga te mokolo akufa na cercueil baolatiangaka ve. Est-ce que bayebaka naza illettré? Y a pas à dire. Yaya lobi nalali na butu nzambe abimeli nga na pongi alobi na nga mwana nga mwana nga pomba naye natio na porte alola mokolo ya suka okanga bata masu masumu na bi mpe akomeka te bana nga balemba yolo kasafu baluka bakoto fe mpo na moto ya relation yaya boyebisa nga ndenge tovandi awa nani aboma jésus christ balobi fabrice chaleur nzamba nkela nzamba cercueil boyebisa nga ndenge tovandi awa nani aboma jésus christ bazulu na ikoloke nani aboma jésus christ à part basoda lokuta moto aboma jésus christ eza basoda te bokoselaka yudas makambo moto aboma jésus christ eza mungu aoyo totyaka na bilei soki te bato bakende na eglise lelo bayembaki yango bayembaki to bayembaki te wamilele wamilele mungu abarakani nakosi soki esengo ezali gogola moninga pembeni na yo merci c'est bon bamakodia bazali awa dose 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 sandra bosiomo na lyon mwana poto tongo fabrice chaleur nzamba nkela yaya boyebisa ngai jésus christ aza na combien de papa jésus christ a combien de papa bazulu na ikolo combien de papa ya liboso ya mibale nzambe lokuta jésus christ ana de papa ya liboso joseph ya mibale blaise ibula musicien to négligea na rdc soki tembe moto ayembango matu samuel nakosi il est le roi il est le roi oh il est le roi oh il est le roi basusu babengaka yo mwana blaise ebula nakosi soki esengo ezali maboko esalaka bien soki ezalaki na gombe mwana gombe otelema ye na français na mbongo na maboko je t'aime beaucoup papa mais lemba ngaba tala comportement soki bana ipn bakomanifeste bana mofleri bakomanifeste naoluka mbongo oyelanga mpli euti okalekala marie paul na kanda mpe nakozwa wa baflo natikeli yo alo oputana nango wana yaya boyebi ndeko na biso evariste moïse patience oyo interpretaka bafilme ya nigeria azalaki na mirador alongwa na mirador akoma na 2stv toyebi ye mokolo mosusu awuti kointerprete filme azonga ndako bulu ke alati bagasi azointerprete fille mwana ye koyambe makolo ngulu abandi kobeta mwana wi me naloba na bango nanyatika yo makolo ngulu awa soki kombe azo mwana moke azoseka ye na eloko na maboko 300 200 500 papa tu travailles beaucoup neti papa telemi tala moni ye na elateli na face namoni lokola longe yango yaya lobi ezalaki samedi mais vendredi nabetaki tour kota tene de la gombe nakei bana mike mibale baosala debat na français place moi elalaka na place moi ebi ebimelaka bazulu na ikologue kanga frontière yaya bana ntango bamoni nga bakangi nga papa papa expliquez-nous s'il te plaît le soleil s'élève où et ça couche où nabeti bango ka kara na progresse un pas deux pas bana balandi nga lisusu bana mindeleka papa papa expliquez-nous le soleil s'élève où et ça couche où. Nabikufa soni kumona mpa. Nabengi bango les enfants. Moi j'habite pas de cette côté na mona nga. Balandi lisusu. Non papa, expliquez-nous s'il te plaît. Le soleil se lève où ça couche où? Na bieloko na osala meme na nzambe na likolo azoyoka ka. Merci bango les enfants. Soleil bozotuna nga bokende kotuna Koffi Olomide na Mofleri mpo na nga soleil wana kima na po nasali mabe. Bazulu na ikolo kanga frontière mungu nakota te. Bana portugaise soki ezalaki gombe mwana gomba kotelema wa me bana lemba mbanga kaka na mwana lemba na mwana ngaba mais to se comporter bien te yaya ata na ya merci mon ami nzambe aolakisa nga seigneur oza na projet okende lufu mais famille baotya yo miso ozala ekenge amen hein? simba nazomona oyo ezokota soki kaka manke eza na bengani yaya c'est la première fois namona sango auti yo nazoloba s wana soki olingi otangisa alphabet français kanga bana no na nda na ndako biso toya bakolo toleka etape wana yaya lelo dimanche naleki na saint augustin awa nalemba na saint augustin namoni sango auti osala mese mabibi libanda fi afingi sango azonga couvent alobi abeta tour na pata tala bandeko na ye akoti nzela botango bana mike baobeta ba bana batire tire na nzoto ya sango e wo seigneur père nayebi ko apesi mosali na yo eza nimero ya telefone amen eh? nzambe abatela yo tosepela na permanence nazokontaka Si y a un manquage, je vais te dégager. Yaya! Bana mike ba tire tire na nzoto sango eh? Wo! Sango elamba ebebaka te eh? Ebebi. Sango azwi balo atie na sa makolo eh? Wo! Sango abengi bana. Bana bana bwa ngai nani mobambi sango ballon bana babatami batami sango insiste na bible mabo sango agangi bana bwa ngai nani mobambi sango ballon mwana mwa boti courage abino ebengela tipo oyo ondira opesa biso mbo mbongo ya sote premier libosa sango eh, wo abisi ba sango ngamu na bambi ballon sango atali gauche atali droite bato baza te sango ayebisi mwana yo tufi bwa yo alingi afinga ye ebema mama na yo ku okufa atala bato na veni babimaka te sango adevie parole yoka nayebisi mwana yo mwana tika kunda mama bwa yo bopema na kimia eza kofinga to kofinga te bazulu na ikoloke yango naza leseli mwana oyo nabimi na libumu ya mere na ngai natikali omela libela mere na ngai te nakoli na mai botuna nga pourquoi botuna nga pourquoi babota biso 7 yaya liboso ameli libele ya mibale ya misato 4e 5e 6e nga 7e namela namoni yango de libela mare moko nga mpe so nameli nazwa microbe to nazwa te ya pas na dire bazulu na ikolo hein? Ah papa, yoka mabanga balaka mfufu wani na na kini. Maître Solo, Sandra Bosiombo, Yaya! Enfin, même pape ya président na biso Tshisekedi Etienne Wamulumba aveya na Kin nalandi président république na TV alobi mwana nyonso mutu nyonso congolais nyonso oyo ayebi asuka na 5e primaire osala 5 ans de prison na gangi oh ebongo babiso ata maternel totanga toza bakondana mort nakosi soki gombe koseko oyo epakolo se pwa wala nkombo na nga fali abwakaka epwa ouais nzambe amona yo naosentir oza mutu moko boye plus tard c'est un grand chauffeur baremorque tu nzela matadi eza na maboko na yo amen hein? Eh, bayange bakaba 5 dollars nalandela yo ayiba te ya fungola wapi yango ikolobe awa bayibaka te bino ka mabanga bopakola te tala azopesa nga shimboki nasala na olesa bana na shimboki naa na bezo bongwama nazwi yango me naoboma yango tanda gangi ma continue vie na yo ma nazo compter si un manka je vais te chasser yaya sambe jeudi vendredi te mais jeudi nalala na palais te nazongi ndako na ntongo vendredi mwana alingaka ye alobi na ngai papa papa batindi biso devoir nga bien drink nalobi non nabengi mwana nayebisi ye naza nani abi oza papa nabi naza inikima mpo na koluka mbo keye na devoir epa mama nasali mabe basi tobalaka manque ya sagesse na intelligence mwasi akoki devoir tasongiseli nga devoir nalakisi mwasi ke naza responsable nabendi mwana na sa nzeta malili ye wo nafungola devoir yango nafungoli kaye devoir yango nini alphabet français bapanzi balettre mwana azongisa yango ano anotre nga bia drink soki nasali devoir mabe boyebisi nga nasali mabe soki nasalaki bien boyebisi nga nasali bien nafungoli kaye natali alphabet français bapanzi balettre mwana azongisa yango en ordre nayebisi ye longola e remplace i mais chapeau ya i longola yango na ekenge mpo ekobunga tia yango na saki bartuno na ekole nasali devoir mabe yaya nde toza wa bayanke bango batelemi bayebi nde vie ezalaka bayebi ndenge bayanke bavivraka bayebi nde bachauffeur bavivraka chauffeur soko olingi ye bana basi bozoyoka ngai jamais ovanda na chauffeur okama solo obetela o ah chéri lobi fo tosomba demi parcelle non ezalaka e eh. gesho gesho e eh, wamasala ngai ya mibwende nakosi bachauffeur bazawa bolimbisa nga bato balobaka bongo bazali me bayanke bana ndenge na bango bavivraka yanke moko aketanga bakomisi ye na ekole abandi ntiki mesi abengi ye jimmy viens lire au tableau yoka na répondre monsieur hein? bayankela kosi nakosi bon avanda na mamba classe natiki mamba classe botala sikoyo bayanke nde balovaka basi botala bayanke nde balovaka basi yaka pardon chéri yaka courageuse mwa aza akolinga chéri yanke te swag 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 yaka botala bayanke na baya ya palais ya swag nde balinga bachéri c'est un grande différence. Eh, na mwana bapo yaka swag kokenda na kiyanke te na biblia swag ya palais bimiselanga tonalité ya palais so oza yanke ezongiselanga tonalité ya palais ayanke te naa besoin yanke te yoka na bimisi maloba yoka. Congo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka.